apesanga sango ya mabe aloba nanga eloko apamba sala nini na mokili oyo ayaka kotika basusu bosani epai mabe tondi ngolu na yo ezofuluka luka na bomoi nanga atika mawa na koma na esengo yesu yo achangea histoire ya vie na ngai. Nga naza mutu oyo ndenge kaka keste na olobaki azwa bacours par correspondance azalaki na ba grand qualité azalaki na baviki te mais ayebi bato wana mpo azwa bacours par correspondance. Ngai nazwa mpe bacours par correspondance ya baartiste ebele ya mboka na biso yango na mibengaka encyclopédie ya musique congolaise moderne po nakoki kondimbola baartiste na artiste na ndenge oyo ngai natangeli ye na ndenge oyo ngai nazwi cours par correspondance epai na ye. Apôtre Paul azalaka na Yesu te mais akoma mingi koleka kutu bato oyo bazalaka na Yesu. Lelo oyo tokosolola mpe na bino mpona alanga nzembo monene oyo mpe babengaka poète. Ye moko te moto amibenga poète mais leta moto ebenga ye poète. Leta ezali ngai yo ye abenga ye poète mpona ekomeli na ye na kati ekomeli na ye wana akonfirma yango mpe arekonfirma yango ke azali na ekomeli moko mystique azali na ekomeli moko ezoleka bato mutu. Donc ezali poète Lutumba Simaro Ndo Manwenu. Na ndenge oyo ngai nayebeli na ndenge oyo ngai nazali na bainformation na ngai ndenge ngai nayebeli Lutumba abandi miziki na ye vers les années 50 po abotami na 38 donc abandi miziki na ye vers les années 50 donc na orchestre moko ya quartier ezali kaka na Saint-Jean na bango place oyo ye akoleli. Alors orchestre wana esalaki concours moko et gagné concours wana après Vicky na Bolène il fallait bagine kosala Negro succès. Alors na OK Jazz bakoma ekoluka accompagnateur mais na pembeni Lutumba azalaki déjà kofréquenter bato neti bakwami bamujos bango nde moto bainteresaki ase ke aya kokota na OK Jazz. Azalaki na bobangi mwa moke na ndenge kala baza kobenga Franco sorcier de la guitare ali nga na lobeta pembeni na sorcier wana mais baconvaincaki ye ti basala rendez-vous na Lwambo basali rendez-vous bamonani mpe basololi ayai koaccepte kokota nyonso Lutumba akota na OK Jazz yango wana. Bon ntango akoti na OK Jazz ezalaki mbala moko na contrat moko ya oya kobeta na poto avant 60. Donc bayaki na poto basalaki une trentaine de chansons na contrat wana olongo azalaki nango. Donc tala nanguka ke na entré na ye déjà OK Jazz avec contrat ya kokende poto akei babeti mpe banzembo bango mpe esali succès. Ntango bazongi aye kopropose mpe nzembo na répertoire baye ko voyager lisusu na poto. Banzembo na ye oyo asalaki de 50 wana titre na ndenge aye kozwa mpenza titre na bapoete esa neti eumeli na écart wana akomaki banzembo me ekonesaki succès mpenza ya makasi te ndenge oyo vers les années 70 banzembo aye kokoma eye kopermettre aseki bato baconfirme ke aza poète. Donc mpona banzembo toujours cité na banzembo mpenza ya liboso neti banzembo lokola lisano ya bana kini oyo na kati bazoyembaka lisano ya bana kini ebandaka na ntango
ya wendo tango ayembelaki Marie Louise kala yesi maro azobetaka guitare accompagnement lombo azobeta solo ezalaki te système ndenge koma ya baguitare ekomi mpe bami solo banini bazobetaka bango baye na lwambo baevre nyonso to bomoni wana bakaterine ndoki balopango ya papa na ngai banzembo nyonso tu oyo nyonso tu ya kala oyo boyoka wana bon na cadre na ye mpenza en tant que poète toza na banzembo les années 60 oyo mpenza elamusaki bato eza nzembo lokola Fifi nazali innocent yango mpenza moto ebimisaki lutumba nzembo wana ebougeaki mpenza kisasa donc nafuye bataxi kaka pamba o kaka pamba namoni ye te o nakutuna bato kaka pamba Fifi akei na likambo na motema donc nzembo wana mutu mpenza eningisaka kisasa Fifi lembisaka nga me nalembalemba nazali innocent bakoselinga lobi namelaki mpo nalangwa na posa na basusi eganye Fifi nalangwi te biloko wana deja elakisaki deja ke aza mokomi monene ya banzembo Marie Souza ezalaki mpe oyo na kati azoyembaki nayibi mosolo nasombeli yo lopango nakoti boloko obali mondele wana ezali Marie Souza les années 60 kaka aye kokoma lisusu nzembo ya Jérôme eza su nzembo moko kitoko trop mais esalaka mpe succès oyo boyoki ke nakumbeli yo nalateli yo pili na soutien nzembo ya Jérôme esalaki mpe succès après nde toye kokota sikoyo vers les années 70 vers les années 70 nde eyai kosala ke Mangwana alongwaki babisika azalaki na Afrizam na Ndombe Opetum aye kolongwa na ye aye kokota oke jazz nde wana baye kosala ebale ya Zaïre basali Mabele basali Inusa basali Lezi basali Sedou donc nzembo wana mpenza moto yaki kopesisa ye mpenza appellation wana ya poète masu ekonana loseba ebeti masu ekonana bolingo mpe nani bolingo mpe ebungi na kati ya londende bolingo mpe etioli na kati ya londende ngai na libongo naleli yombole o baye kosala Inusa. Donc Inusa eza nzembo moko oyo ezali ya bolingo mais ezali na ba valeur moko patriotique lisusu ozomona ndenge nini artiste azosangisa bolingo na patriotisme oh Inusa yeye na mukano totala libanda yo zali kolala kaka les isusu ezalaka nzembo ya bolingo mais il faut mona ndenge nini baboyi banda ndenge Mangwana bayembaki Lezi donc ezalaki toujours na profondeur mo bosu ya makasi toye kozwa lisusu Sedou na kati aza koexplike ke elengi ya mokili bima soki ya pembe omemaka bakoko tomesana kokaba soki tokomi bayimi likambo ezali na mosala epuis bazo explike na kati ke bakaba pe mingi balemba tozalaka kokaba soki tokomi bayimi
likambo ezali na mosala sakana mama ngai mpe lokola yo tozali se kovivre liwa likozela o sedu. Azalaki toujours na batexte moko ezalaki toujours koemerveille bato, ezala na masese, ezala na façon ya rythme pe façon ya mélodie. Donc bon toke sikoyo na banzembo oyo asali lokola mabele so nde moto ye susu koreconfirme mpenza ke azali poète, surtout na bacitation oyo na mabele aza koloba te mondele asala mandoki ya koboma bato kasi ya koboma verité mondele akoki te. Wana phrase wana lelo so tobaloli yango ata na anglais tobaloli yango même na français, ezali bamakambo moko oyo bato baza na connaissance baza na savoir bakoreconnaître même à travers le monde ke moto oyo aza motu moko azali vraiment poète, aza motu moko oyo badire na ye eza barévélation, badire na ye eza baprophétie. Mais na kati ya nzembo wana natofaka nzembo wana ezali vraiment nzembo moko très capital po na kati wana atika testament na ye na kati. Mokolo nakokufa nkake ekobeta litatima elobela bato maloba na ngai ya suka moto na nga bakamata basala monima soki mopaya ayeba alobela ye nsango bambanda bakosepela basinga na tiki binemi bakosepela apusaka lofundu ebembe ya soso matanga te nalanga nzembo alanga makambo ye mama o mpokwa ekomi omoi moko kota libala oyo ya mwana na kati ye masu ekokufaka libongo ekotikalaka mama nalola tangelaka mwana kombo ya papa Masia mokili ekokufa masumu eleki kasi kombo ya nzambe ekotikala seko mondele asala mandoki ya koboma bato kasi ya koboma verite mondele akoki te mabele. Wana penza nde Lutumba a confirmé qu'azali poète tout congolais et puis culture na biso et comprendre que tozana mutu moko aza na valeur moko ya solo penza na niveau ya musique pe ebongi et esengeli alata kombo ya poète. Bon, tu avancer quand les années 70 vers tu comme si qu'on a 75 sans mangwana aye kolonga lisusu oke jazz tuye komona bandombe opetuma ye koya Lutumba lembite akomi lisusu nzembo ya mbongo eloko yo boli eloko yo mbongo eloko yo mobomi nayoki sango bazali kotonga yo mbongo pasi eleki ngai na kei epai ya nganga mpona kende koluka mbongo nganga pe mobola lokola ngai. Donc ezali ba prophétie au matin ya moko déjà moto azopesa bino à l'avance pour comprendre que jamais yo okende pa ya nganga aussi longtemps nganga pas pauvre lokola yo. Donc et aussi que loka na théâtre bon yé moko zo la possibilité ya ko se faire riche au tika même mutsa na kinganga mais matin ya nyonso to na simara to pesa yango mutune ezali bobito nto ye ba conseil ni ko pesa na ba musicien ya lelo o ba compositeur o ba sa musique à travers musalo yo papa na biso Lutumba Simon Masia asali ni to benge poète. Bon, conseil nga na koko pesa ezali ke biloko nyonso surtout o etali surtout neti musique to culture to nini
littérature biloko nyonso to ezalaka toujours na mutu moko oyo balandaka po ye moko batunaki eke yo olanda nani po bozalaki deja na ebandeli ya miziki na biso yo olanda nani apesaki kombo ya bato oyo ye azalaka koyoka na periode wana ya bapapa wendo bango nde bazalaki neti tu oyo ye azalaki kolanda azalaki koyoka epuis ezotinda ye mais azalaki mpe na don kati na ye ali bon ata azalaki kolanda mpe koyoka mais eloko moko mpenza ya miziki eza kati na ye mais mpo na ngai na kopesa katolike na miziki na biso rumba na biso na succès nyonso to econnaître bato batonga yango baza bagénie donc bagénie wana nde omonde leo tozolobela mpe Papa Lutumba baza parmi bagénie wana alors soki bagene balingi mpenza babunga lokolo oyo ya bato lokola bagénie wana te balutumba bagrand kale balwambo bafranco barochero bakwami baviki badocteur nico bamwamba desho mpo na ntango ya kala wana babikaki bazalaki 3 accompagnateur oyo bazalaki répété donc mwamba desho ya na nico ye na brazos donc misato wana donc il faut toyokaka bato wana mingi po ye moko Lutumba alobaki ke soko olingi omekola mutu soko olingi olanda mutu to triche mutu osepela na démarche na ye kozala liboso ya mutu wana te faut ozala na nsima na ye ozotala mpena ndenge azopose pas donc biso il faut tozala nsima ya bato wana mpona kotalaka bango bon natoloba nano nzembo ya fifi nazali innocent eza nzembo oyo mpenza ekartonaki ya ye nsima romasia bon eza nzembo ya bolingo azolela ndenge azalaki aluki fifi na bataxi donc afuye partout automona ye te aconclure na refrain moko bosu ya kitoko nzembo ya mibale ezali mabele donc mabele yango nde mutu econfirme ke ye azali poète bon sikoyo troisième nzembo nakoki kotya bon ye moko likambo alobaki boye ke ntango azosala album ya maya bandaki album yango wana poto madilu mutu azali koyemba maya ye bon lokola amonaki efala azongaka kisasa azongi kisasa basololaki epe lisolo ya Carlito ke toza na jeune garçon moko ayembaka kitoko boyelanga nano ye nde akomaki korepete na Carlito mais ye atiaki mpenza motema mingimingi na Kitikwala ye mpe namonaki Kitikwala lokola azoparle na makambo mpenza ya mokili bon eza na sujet moko mpenza eza mpenza yango nde moto ekokorenye na koleka neti maya me na surprise na ye makasi maya nde moto ekorenye koleka Kitikwala bon mpona troisième nzembo mpona ngai nakotya Kitikwala bon asala banzembo ebele so nazongi so mwa nsima nzembo lokola kadima na John Paul ezalaki supe supagai kadima nasengaki yo permission soki nauti mobembo nakuta yo makambo manso leloko mabongwani balobi na nga obalima o soki baesprit mystique epesaka banzembo nde miziki na biso ekoti crise ekoti oyo te crise ekoti ezali mpo banzembo ya malamu ezali te mais miziki na biso ekoti crise ya mysticisme te tous les jeunes garçons baza lelo na baorchestre nyonso to baza na bamanevre na bango abutu moko te aza na nzembo lokola maya lelo oyo mysticisme eza na kati tala banzembo ya kitoko eza pe ebele donc basirene bapesaka banzembo wana ngai na ndimi te mpo nzembo wana lokola maya bato mosusu bana kisi na kongo wana bakoka na kokoma nzembo ndenge wana te
donc eza moko eza nango makoba lokuta lutumba bon ozwi tapulei bon mutu mosusu amarkanga na kokoma ne mpenza ya nzembo po ye ezalaki kaka kokoma nzembo te me ye azalaki na nyonso tu ye mutu wana bon po lobi natangaka misato po baza ebele misato kado natangi lutumba natangi tabulei et puis natangi na d'alliance bon lutumba okoko longole mpenza te so bazotya mpenza misato bakomaka nzembo ye ifo azala po tomoni na nombre bamona nanu un bon compositeur eza nanu na qualité ya composition et puis na nombre soki moto aza na qualité a dépassé déjà nombre okokozangisa te na kati ya panier ya bameilleur bamisusu bazali azali na ye na quantité te mazaka na qualité ozomona mosusu soko jouer biloko mibale wana donc quantité na qualité nde mpenza omonaka bato bakomaka na place mpenza ya baéridi na place mpenza ya bato baza mpenza bagénie omoni ntango idima nakufaki namonaki ke aza moto moko ainspire nga mpe ya trop donc lokola mpe nazaka artiste efona lokaka nasayele nzembo bon nazaki mpenza eloko moko nakosala te me na nzembo wana ntango nazosala yango nayaki koyemba extrait moko boye nabanza ta cérémonie ata ya monene na ntina na yo osala solo ya mingi ntango ozalaka na bomoi yango nde moto eza essentiel donc amisalelaka déjà nayebi te tocomprendre ngai donc biso tokoki kosala eza mpenza na ntina te mpo akomona mpe yango bon lokola aza na bomoi bo akomona ata mosusu ke leta asombeli nga ndako leta asali boye na boye mais ye moko asi amisaleli eloko lutumba aza na yango ya motuya ye moko amisaleli grandeur na ye bon mpona ngai leta na biso akoki toujours koimmortalize ye na parole na ye oyo eza lokola testament na yo alobaki ke moto na nga bakamata basala monima basala nyonso tu mutu wana bakenda kokunda ye te mpona ngai lutumba bakenda kokunda te ndenge bambome ye batya ye na esika moko boye oyo ke maloba na ye wana ekokisama eza nango possible eloko asenga yango wana moto na nga bakamata basala monima soki mopaya ayeba alobela ye esango bakoko mbome batie na esika moko batongi kitoko mpona culture na biso bato bayaka bavisitaka ke etala moto oyo azalaki mambala ebele suspect na miziki na ye eloko moko oyo nga nasepela na miziki na ye eloko ya malamu ezali ke bon aza motu moko a utilisé ba thème nyonso tu ya bolingo ya mokili ya vie courante aza même kokota na baposo ya bato neti bana basi atoyembela mobale nzembo lokola Jérôme oh moni motindo salinga Jérôme bolingo pasi oh Jérôme nanani na diva tangi plafond e kanisi moyen te o pongi te o samedi asuka na la boule rouge na bosani te o Jérôme natuna nani asala mibali o Jérôme nalateli yo pili na soutien moi akoti na poso ya mwana mwasi na kansozo na ndani atoloba nzembo o Jérôme natuna nani asala mibali donc akoti na poso ya mwana mwasi na expliquer que makambo ya radio trottoir eza baye ko betele lisolo na mwana mwasi za se plaindre pour babomeli libala akoti na poso ya mwana mwasi wana akomi koloba ke
likambo toyelaki mpona pimaki yo liputa mpo osala bakosi eza su ye te lutumba ekomi ete mwana mwasi wana mutu azoyemba nzembo ozomona donc aza mutu moko na diversité na yo na mpena ndi mutu esepelisa ngai epuis eda ngai ya mingi mpo na ndenge na ndenge nga naza encyclopédie mpo ye mpe aza mpe ka encyclopédie mpo omoni ke aza vraiment na diversité na mutu mosusu omona kaka akoma ta mosusu 50 nzembo me ya bolingo me ye eloko ene ezesepelisa ngai ke na bolingo azali na mokili azali na vie courante azali même azokota meme epai ya basi azoyemba mibali azoyemba basi donc aza diversité na ye wana mpenza ndi mutu qualité na ye mpenza ya makasi esepelisi ngai. Ok, pour topusana tozamwa pause moko ya publicité après to continuer. Oui, Sheraton poète Francis toyite ndenge tomonaka bamusicien ndenge bavandaka lelo désordre orchestre epanzani asali ya trouble moko boyaka na kati ya orchestre mpona papa na biso Lutumba okoparle biso te soki basituation ekomela bon basituation wana mpenza epai ya Lutumba ekoma te toyokaki bruit na 69 wana après asali fifi toyokaki babruit ke Lutumba longwe noke jazz bona boye bon asalaki nzembo oyo esalaka mpe sopagai su nzembo wana nzembo ya okopekisa ngai kolia tikanalia mama ezalaki nzonzinga asalaki yango na libanda ya oke jazz mais atingalaki kokabwa na lwambo te. Bon nayokaki batentative ezala ya seke alongwa na oke jazz mais nayebi ke arefusa batentative wana. Bon tozalaki neti na opportuniste monene na miziki na biso lokola Kiamwanga na VV aza te. Bon courage ya Kiamwanga na wana esala mpe kie esala diversité moko na miziki na biso tozalaka mpenza susu na moto oyo asalaka so makambo neti ya Verkis te. Verkis azalaki azwi bino kote oyo atie bino kote oyo tolobi yango so mafense yango émission balanga nzembo pesa biso na réponse mpona Simon Masia. Donc bameka mpe ye Masia ya kopropose biloko mpo alongwa na oke jazz mais esimba te. Ok, leki wana qualité nini bien donc valeur nini oyo yo yebi eza kati na papa na so Lutumba Simon Masia le poète. Bon aza na qualité oyo aza na mutu moko aza simple simplicité na ye wana ezomona nanu na fidélité na ye azalaki nango na lwambo malgré azalaka komwa banzembo moko eza osala bapagai moko eza oleka bato mutu mosusu na kiteti wana mpe omona pali peke na longwe na ngai nakesala mpe orchestre na ngai nanu fidélité na ye wana azalaki nango malgré kaka komwa banzembo esala bapagai mais bavandi na lwambo tina ndenge lwambo ayeko kufa. Bon azalaka malamu tro na bajeune mais nde biso bajeune nde toza malamu te na ye napesa explication. Bon bajeune lelo soki bajeune bazomema miziki na biso na perdition ndenge ezali lelo eza mpona nini mpo basimaro Masia wana bazali bakomi nzembo minene baza na mayele ya makambo ya miziki na biso eza na niveau meme arrangement mpo bajeune baza siko babetaka kaka miziki kaka moko kaka oyo bango babetaka mais batata wana mo nde baza wana aye kobeta biguine oyo eza oyo ntango so bokobenga lelo zouk donc oyo eza mpenza ke kabila bakoti mbala moko donc biguine eza kaka ke loyenge bandi mbala moko tata wana aye kobeta cha tata wana aye kobeta tango biloko neti batango wana eza na bacor nango biguine wana eza na bacor nango donc
sorte ya musique nyonso wana okomona ye kaza mokolo ko ngayebi kobeta yango kende pa ba jeune na biso à part musique na bango bazobeta kako abetelo ba corps mususu ayebi yango te abetelo eloko mususu ayebi yango te bana il faut kende pa na bango et puis mabe susu ya mingi ya like bana oyo bazobeta kaka biloko basimaro babeta wana pona ye mwange mo simora zolo ba kemu de Papa Noël okotuna batu na balabala ba jeune musicien okepe na orchestre tant so ebele otuna we Papa Noël na yo kaka kombwana na ebiete eza na sens te mo mona ke ba partition zo beta on eza ya Papa Noël balingi koyekola te bango ne faut bakende vers ba mais ozomona kutu le simaro na mtali soki na album soki affaire omoni ke nzembo moko eza wana soki ya temba simaro mutakomeli en faire donc azobanza ti azotungana ti ya kopenser na ba jeune bon mais na yebi ke soki jeune nyonso ake epai na ye azali na gentillesse ya koyamba ye po aza motu moko aza simple bato bazoloba bongo bazali bato oyo baza komibenga soi-disant bato ya nzambe mais ngai nayebisa yo ke miziki ya mokili ezali te miziki ya nzambe ezali te nyonso ezali kaka miziki donc eza nde biso moko bato tozoya kotya ba appellation wana mpona kokabula mpona kowelela nde bakilian. Or la parole de Dieu nous dit ceci: tout homme qui respire loue l'Éternel. Si l'Éternel savait que la musique ezali na bokeseni que musique mosusu eza ya mabe mosusu ya bien, l'Éternel allait nous éclaircir noir sur blanc alobake sala attention à métier boyi pour métier ya prostitution baloba yango noir sur blanc que eza musala malamu te yo web sanga te que de prostitution pe ya propre ali donc c'était bien expliqué dans la Bible. Ezaki bien expliqué na Bible. Pourquoi musique est expliqué tor métier à liboso na mokili za prostitution te métier à liboso na mokili ezali musique. Bon message tout ça pour clôturer yango ke Poète Lutumba azali monument. Poète Lutumba azali génie ne toujours pas qui rumba na biso bat batungi yango baza ba génie donc aza vivant. Génie au hasard nous vivant Esaïe tout ça sous na papa Bombenga ça sous vivant tout ça sous la génie ba génie va s'épiler donc mais toujours c'est un attaqué mboka na biso Congo il faut luka sala eloko moko boye ya malonga pona génie wana oyo ya Lutumba surtout ba respecter liloba na ye walobaki ke basala ye monument mais monument na nga na osenga qu'il faut bambome bon nazopesa mbote na bato nyonso tu oyo bayebi ngai na Kisasa donc bana nyonso tu totanga na bango na Atene de Kalima bana nyonso natangi na bango na Atene de Bandalungwa donc baka yao bana nyonso totangi bango na 30 juin place penza idéologie ebandi ya ndule ke ngana bandoko ma ba première œuvre na ngai ezali na institut de 30 juin eza na Sendwe wana donc bato bayebi ngai kuna nazopesa bango nyonso bambote naleki susu na Atene de Ngiringiri na pédagogie wana. Bon, bana nyonso tout na niveau scolaire bayebi nga nazopesa bino bambo na Samba Chimel, Samba Immaculé na Eugénie Kombi Mampei mbote ya trop pour ye azali mère palais donc yo moko zoyeba kaka donc mbote ya trop na bandana na Herbon na Paris Palumak Jonyongo Badia donc ba dilotoy bato nyonso tu
ba Didier Capella, ba Mbote ya trop, na bino boza na Panama, sans oublier Papa Sipi na kati ya de fac, na sima caméra toza bon na Patrice Komi, Joe Pat, oboye bien Joe Pat, Flash Image. Donc Makambo, il y a vrai bien, yango wana. Makambo esusaka nga motema, oesimbisaka nga moto, oetelisaka ngai miso, eza ba spécialité ya nkolo. Yango nabengaka ye les spécialistes des cas désespérés. Alléluia. Na liziba ya Bethesda, nazalaka sekozela, angelo aningisa mai. Kasi nanga se umeli Yesu moto ya bazangi moto. Yonde mai ngolo aningisa olata nzoto pe molimo bikisangana na kwangolu. Pete memakanga na komi omemango. Yesu kotonda ya bakufa nzala ye.